Feti ya bien oh. Ok, merci ba fidèle internaute nyonso ya www.la voix du peuple hein? Site oyo ya solo ya 27 Tuilizi, pourquoi pas na mama Choco Frappa. Donc bino nde site oyo ya bino omoni na cadre ya journée de la femme ya lelo. Ginette moko asepelaki abengela bino cuisse de poulet po epa mwasi na kati ya basi. Ok, cuisse de poulet, champion d'Afrique. Bonsoir maman. Bonsoir ma belle. Ok, bonne fête. Merci pareillement. Ok, merci. Cuisse de poulet. Esengo koyamba lelo na journée ba mama. Lelo koloba ni mpona journée oyo ya lelo. Journée moko donc guitare eza mpona biso, donc ravie, contente. Donc journée oyo babi ya biso, donc esengo makasi na bamama nyonso ya monde. Lelo cuisse de poulet, toyebaki ye na danseuse, lelo mpo komi chanteuse. Cuisse de poulet, apport nini yo memi tant que mama na mboka na biso? Namemi makambo ebele mpona na porte batrophée, déjà meilleure danseuse na Wenge Musique ya Maison Mère, Quartier Latin, esala nanga bibisia baligne d'énergie. Nasala mosala mboka oyo na reconnu, bayebi nga. Donc premièrement déjà, so batangi badanseuse oyo bareconnu na bapays na bango, nga naza, eza déjà avantage mpo na nga. Ok, vous comprenez déjà qu'eza fête lelo. Cuisse de poulet, esengo oyo eza ya makasi ya koyamba lelo. Cuisse de poulet, obiki lelo omemi apport ebele, ozwi batrophée filtre mpo babiki lelo mois de la femme eza 50 50, parité 50 50. Impression ekozala nini par rapport à nini wana sujet? Jamais mwasi akozala na katikati na mobali. Donc mwasi aza, mobali aza papa, aza roi, aza champion, aza makambo nyonso, numéro 1. Donc jamais tokozala égalité na bango, il faut bango baleka biso kaka. Lelo so ozopesi mwasi 50, akosala n'importe quoi. Tomona bafille ebele bakende koluka bavie, amoni kazwi vie, akomi obokola nde mobali moko bosongono pakala, akomi osalela mobali, abosalika ya na famille. Ozomona so opesi te mwasi bomengo ebele, yebaki otrahir ne kaka. Toboyi te ke mwasi mpe faut asala na société, mwasi faut travailler, faut asala, mais so tokomi égalité na mibali, eza donc eza esu na sens te. Yango omona mibali bakomi olata bacoupe, mibali bakomi basi, basi bakomi mibali. Mpo ani? Mpo tolingi tozala nde mona bango. Non, mobali faut alekela kaka mwasi, mwasi aza kaka na se ya mobali, tokozala égalité na bango te. Sikoyo ye tomonaka mpe bachanteur, ye tokomona mpe bachanteuse, ozomona te pesa mpe kango égalité? Mais tala kaka chanteur na chanteuse, bana rôle moko bayemba, mais bandemo te. Mobali donc mobali so azoyemba ou mwasi azoyemba, eza no ndemo te, bana batembre mo te, bana bacharme mo te. Mobali aza kaka likolo kesa. So oyembi ndeni, tomona bachanteuse ebele baoyemba, mais est ce que baleki baFerre Gola te? Baleki baFally Ipupa te. Ozomona mobali aza kaka maître supérieur. Ata toyembi na yo na olinga te, tozala, mobali eza kaka likolo ya mwasi, jamais tokokokana na bango. Totika kosala comparaison wana. Ok, merci vraiment. Napesi merci na boss nanga Vincent Tulizi. Ok, cuisse de poulet alobi jamais mobali akokoleka, mobasi akokoleka jamais mobali. En tout cas merci na bato nyonso oyo bazolinga kolanda biso sikoyo na lelo. Champion d'Afrique alati maputa nasi parusi, kozwa ye bien bana na seti likolo mpo alati maputa, mpo lelo eza mokolo na bango ya biso bamama bapièce. Ocomprendre abi Weston, siko ya lelo okimi na okozala danseuse, parce que bayebi badanseuse bayaki mal réputé, bazalaki mal réputé jusqu'au par rapport à bato balobaki badanseuse bazalaki mal réputé, bango baki kose réfugier na koyemba. Okoloba nini? Biso moko tosalaki ezala bongo, eza mosala ya motu, mais biso tokomi mosala yango esika ya keluka mbongo na ndenge ya mabe, otekisa nzoto. Lelo omoni badanseuse bakomi ofingisa bato vraiment. Pourquoi tokomi olinga topesa mokili raison na oyo baloba badanseuse bandumba, badanseuse, badanseuse boye? Mobali moko ya poto olinga, eloko ya liboso baosengaka: kanganga photo, tindelanga, salelanga video. Yo mpe tellement oza complexe, oza soife le mosusu, mobali eso mema poto na otindelo code. Non, non, wana te, mpo so okoti omoni na monde niveau nzoto ya mwasi esambwe, surtout na Facebook, ozala na idée te mwasi asambwe na niveau oyo, niveau mwasi asambwe eleli. Totika kokosa gauche droite, mwasi asambwe koleka. Tala mwasi nde asambwe, kanganga photo, otindeli mobali, mobali amoni kaka opesa ekanda, apublie yo, asalir yo. Tomona makambo nde eleka. So na bobebana te, donc ndenge afaire chier yo. Siko mpo na nini eza surtout na badanseuse, na ndenge mabe te, bajournaliste, bata théâtre, biso moko, biso moko faut toyeba nini oluka na vie na yo. Oza mposa lobi ozala nani, lobi e apporte yo nini? Donc yango papa na nga Toussaint Lutanga azwa alobaka ere nyonso, l'immigration canadienne: "Cuisse poulet, sois sage, zalaka sage. Mbongo ekoleka yo na motu te. Motu abenga yo, surtout yo mpo basambusa yo, bakozwaka elongi na yo, basali yo kaka." Mais danseuse asambusi motu, mais eza mosala, eza kindumba te. Ndeti nga nayebi oyo naza, nayebi oyo naza. Non, cuisse poulet abala te, ni fiancé lo te, mais nabota mpe te, mais nayaka na chéri na nga. Moye na ntanga nkombo eza te. Bagros biso esika aza na mboka bapaya ya boga ya moto ya mbongo ya jipa monene, ye moko esika aza ayebi. Na bagros bisous, tiombo tiombo kaka, mon papa chéri de moi. Eya mosala oyo nde tomonaka moto alamuki na ntango akeluka lipa, bana balia lobi. Oyo nga nasala yango lelo ezo apportele nga un plus. Bacuisse de poulet babibi nde bosambwisi bamama na kolatela bino tei na bino na scène. Yango esambwisi vraiment bamama. Nabi e yo so mona mpena nga oyo nalati boye mpo lelo bamama nalati liputa ti eza nango normal, eya nango bien, eya nango bien. Nayebi te so eza mabe kote nini. Eya nango bien, nalati na ndenge bastar. Nde tiki mokongo libana bona ndenge. Nga naza star, nalati na ndenge bastar, eza métier na ngai. Nalobi te keso yo mona nga aire tu boye te. Lelo eza makambo mosusu nayebi ke naosala émission, naobima, naobima na scène. Soki moto amoni nga, faut aloba. Omoni na ti, soki moto amoni nga, faut aloba, faut murmure: "O nani?" Moto mosusu akosepela, moto mosusu akosala aboya. Moi j'aime ça, yango nde esalaka cuisse de poulet. Mais na kati na nga, je sais ce que je suis. Ocomprendre, naza mpena mwasi na kati ya société, mwasi na kati ya ndako, ya kobokola bana, ya kobota bana, ya kosala foyer na ye. Bokanzelaka bato mabe te. O façon nyonso okutanela nga, baye bakuta o nango te, ata bakaniseli yo te. Biso toza ya Nzambe, moi te tovivre ka toaka bien, ngebu ngebu, saisai, mpo toza ya Nzambe. Voilà. Toya mpo lansaki mwa single na Déjà Niango na YouTube, bomona déjà bafille, tobanda déjà promotion na ndanse ya producteur nanga Chalele Jike Mava, Mava Production. Déjà azoya wana dans 2 semaines, clip na ngai ebanda oleka na trace. Merci na bato nyonso bakosoutenir nga: Chancel Mbemba, Demidie, Chancel Mbemba, Lelo Mbele, Jonathan Merkani, bayango na nga nyonso e bajogo oyo balinga, bajoueur nyonso ya Brazzaville, balingi bino mingi. Bato nyonso baosoutenir nga, bambami na nga Facebook, bobenga nga te mpo bodérange nga, tosololaka badi n'importe quoi. Nga moto oyo osunga nga mpona sala promotion yango na nga, ye wana nde na osola na ye kitoko. Alors so bobenga mpona babétise oyo nga kwisi nalingaka te, ata mokolo moko te bozwa na bino nga. Alors tobebisa relation te, tozala bien. Oyo na mposa edenga nde tosola na ye bien. Donc voilà. Cuisse poulet, mo bambote, parce que tokomi déjà na suka. Mo baremerciement na bato nyonso oyo baaidaka yo na mosala ndeni yango ekende liboso. Baremerciement mpo tokomi vraiment na suka. Bambote nano na bato nyonso balingaka yo wana ya motema. Oyo ndako na nga ti avant yo ozala, nga nazala déjà awa. Avant caméraman oyo azala, nga nazala déjà awa. Nga nabunda guerre ya makambo, donc nga na la première fille ya makambo oyo. Vincent Chuluis, Nzambe na bango. Donc oyo aboyo asali lola na nga cuisse de poulet, lola na lola. Ah, Chancel Mbemba bis encore, Karine Mokonzi, trois, trois fois la baronne Fally Ipupa, trois fois Hasele. Moto apesi bango gu bakóma bapatron, c'est Fally Ipupa. Moto apesi bato tu gu, Fally Ipupa apesi bato chance bakóma bapatron na baorchestre na bango. Lelo bango mo mpe bakar banzembo babese Fally Ipupa, bato tout moto abanda mama na Fally Ipupa. Donc rien à dire. Et JB Mpia na papa chéri, leader de leader, lita major ve nanga Sege Maniata et Sebondo ya ligne d'énergie Bibisia, Nancy la Perle na kati ya Paris, akone pa kotunda Falon Wifi, Lorian Ngolo, masala nga la Lwanda, la patrona, bana Lwanda tuna oya Beni Dior, cuisse de poulet oya kala te. Ba gros bisous na chouchou na nasa Olga Kapalai. Merci, cuisse de poulet. Jibol. On continue fête, non? Jibol Mbala ya cuisse de poulet, ba gros bisous. Et ba gros bisous na moto osala cuisse de poulet, azala papa chéri na nga na otanga kombo te. Ba gros bisous na bona tanga bayiba. Yaye jamais bayiba yanga mpe nalobaka yanga mpe na otanga te po jamais bayiba. Na bato nyonso oyo balingaka Ginette Mwaka, napesi merci na Temple Masasa, vraiment mpasi oza kuna, oumela na yo na Faustin Barey vie nanga kamba bamwana. Donc oumela, pourquoi pas na Portre Jonde Linduku, mon ami Rodan Mabeka. Donc yo nde umela, pourquoi pas na boss Jacques, hein, Sobanuka. Donc yo Owumela vraiment, owumela na ngwende na yo. Merci vraiment po ba aide na yo nde yango esala Ginette moko mpe mikolo oyo. En tout cas merci. Nasola mingi na Western mpo tomesala jos wana Western na mon chéri yao, mon chéri na Morine Ekulela, Drigo Mbaki, mwasi ya pembe. Donc eyebana bato nyonso, pourquoi pas na caméraman na sérieux Parous Esayo. Ah, Parous Esayo asalinga cadeau moko lelo nde mo mpe na nzuzi kusunga ve nanga, asalinga cadeau moko lelo na madame. Donc cadeau wana, ah, ata chéri nanga pinga ngo te. Bino bowumela. Merci Parous Esayo. Ok, merci.